Wapi bolingo, Francine Ngembe? Wapi bolingo, Francine Ngembe? congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com. Là, c'était la première partie où tolobeli politique. Maintenant, voilà la deuxième partie où ndenge tovandi boye en tant qu'un chroniqueur de la musique, oyebi ndule bien, oza na maîtrise ya ndule bien. Yo moko mpe obetaka mpe ndule bien, ozopesa mpe correction mpe na baleader mosusu oyo bazobeta. Ndenge nini monde yango ndule mikolo ozomona yango ndenge? Ndule eza nango bien, mais sauf que actualité eza dominé plus na politique. Po lelo moto aza na succès koleka Joseph Kabila na mboka oyo aza su te. Azalaka ne président, toyebaka ye, mais mikolo oyo nkombo na ye modèle ezokotangama na minoko ya Bacongolais. En tout cas, après ye tokotanga peut-être mosusu Ibenge, soki Ibenge te, Léopard. Ozomona, alors soki tobanda le nom célèbre lelo, c'est le président de la République. Tokotanga Ibenge, so tokiti mpe na se, tokotanga mpe Mukuna avec Renaissance, vu population. Mais musicien azongi nanu mwa moke nsima. Pourquoi? Parce que l'actualité du pays l'oblige. Musique eza na mwa difficulté makasi lelo, mais il se débrouille quand même. Félicitations na Fabrigas, BMP ya Héritier euta kobima, tozela reste ya banini. Félicitations na JB Mpiana, surtout wana nde parrain na ngai. JB Mpiana, natolaka ye te, akabelanga lar te, nazala mpe na besoin mpe akabelanga lar te, mpo nanga mpe moto ya matolo te. Musicien oyo amona nga nayaka chez ye na ntongo kosenga ye aloba. Ça fait 15 ans que je suis à la télévision, musicien amonaka nga teke na ye kobeta pane, mais exception ezangaka te. Seul musicien amona mpa na ngai na ntongo, j'avais pas de carburant, c'était Papa Wemba, parce qu'il était mon voisin. Je suis allé chez lui, bon koko nalamusa ye na abima na peignoir na fenêtre. Thierry, qu'est-ce qu'il y a ce matin? Ah papa, je vais au travail, j'ai ces années là à 9h30, mais j'ai pas de carburant. Ah, aloba rien, mais j'ai senti kasilika ye mwa moka akoti, abimisi nga mpe lara, apesi nga bi bon merci quand même, tu es un enfant, hein, tu es mon fils, je l'accepte, va travailler. Nabima, nakenda, mais les restes bamonaka nga te. Mais félicitations na JB Mpiana, mpo alakisanga ndenge nini ya koloba mbisi. Ye nde moto acréé orchestre wana oyo ozokolobela. Vraiment abimisi mpe générique na ye, ezokende nango bien. Mais mpona nini bazokodomine mpenza actualité te? Parce que tokomi neti na problème ya makasi ya politique. So likambo oyo eleki na 2017, peut-être on peut voir. Mais musique mikolo eza na baisse, bamusicien baokufa, baporte parole baokufa, côté mpe politique bazokokufa, côté mpe théâtre bakokufa, côté bachrétien bakokufa. Yango namoni 2016, peut-être mosusu tozokende na délivrance, peut-être mosusu tozala délivré. Joseph Kabila akodélivre so le 19 décembre, parce que ine mutaka na fongola mboka ya na maboko na ye, tokita tomata. Vraiment, na otuna boye, Thierry Diawa, musique na vie na yo ezoreprésente nini? Musique ereprésentaka passion. Surtout nalingaka musique trop. Wana eza badefo bapapa na biso bakolisaka bino biso bongo. Oza na deuxième secondaire, mozokende nchik, mais papa tellement alandaka information. Mpona information tozangaka mpe te koyoka, tozangaka mpe te ninaka mwa moke, tozangaka mpe te koyoka banzembo. Na depuis mwana to bakoyoka deja mwana ya imambwe, o mama yoyo iti ya imambwe, wana babiloko ya Braza. Donc c'est vraiment une passion, nasepela nango à partir ya père na biso. Yango mpe lelo nakota na télévision, nasala musique, nasala mpe histoire ya musique, nabetaka yango mpe par amour. Donc tellement j'aime la musique, j'aime les musiciens, bayebaka niveau nalingaka bango te. Yango naya kosenga bango l'art te, mpo namona malamu nasala ndenge bango basalaka ke naya kosenga bango l'art. La musique, vraiment, c'est une passion, je l'aime tellement. Ben, musique na ndenge mpe toyebeli na vrai sens du mot, je crois que ezali eloko moko oyo, quand ça arrive, il faut ememela biso message. Donc la personne qui pratique bien la musique, c'est comme un ambassadeur, donc c'est un messager, il faut ayelaka biso bamessage. Alors na ndenge sikoyo biso tokumbela sikoyo ndule na biso ya lelo, est ce que musique tokolobaka eti lelo ezomela biso kaka bamessage oyo mpe ezali profitable na peuple? Te, message ya te, message ya te. Tokumisa bafabrigas, certes baosala mosala bien mpo baa na succès, mais mabe tokobomba. Mama tengama na beta, mais kana otraduire wana na français: chérie, incline toi que je baise. Na bete yani que je baise. Mama tengama na beta, mama tengama. Soki papa aboyaka makanisi ya mama, mbelenga na abima. Soki voilà, le contraire, hein, tengama, voilà te. Mais balobaki tengama na beta, wana eza na beta. Soki tengama na leka bongo, kasi koleka mpe kasi c'est baiser. Eza na langage ya baya ya naleka ye momi wana. Ah, petit wana asi naleka ye di osali nini? Odoublaki ye na nzela? Non, tu l'as baisé. Donc pour dire que message ya bamusicien lelo, c'est la baise, c'est le sexe. Bacris nyonso ya Mado, nyonso ya yo ya. Et puis tala danse yango, zwa rapport sexuel, longola son wana, bahaha, peut-être ça peut t'exciter. Zwa ndule, zwa seben, tia ndenge bazosala rapport sexuel, tu verras que baobina ya Mado. Zwaka son fond sonore ya nzule, zwa film porno, sala mixage, omonaki na film porno baobina ya Mado. Ce sont les danses sexuelles. Mama tengama na beta, tata alingi mama, ah, yo ozokoma chéri na ngai, tokoma mwasi na mobali. Mama alobi, ah, so naboyi ate na ndimi. Ale sukasuka papa aloba nini? Tengama, fungola makolo, sala boye na beta. Lere abeti, abwaki mai na kati, mwana abotami. Kasi yango wana mwana asepeli. Soki mama aboyaka makanisi ya papa, mbele nga nabima te. Lokola mama andimaka makambo ya kotengama, yango nga nabetama. Ale mama tengama. Mais apparemment, on dirait peuple azo consommer sans modération, hein. Ah, mais kasi pepe pe akomi ne mpe envoûté na baprière mabe, baveillée ya mystique ezobebisa bana na biso. Yango moni mpe ekomi message lelo. Ata nalobi, bango baolela ngo fort, nde mpe naosala bongo. Oh. Bale base retrouve mpena ko wa moto mpena alobi vérité, tengama ya bongo. Oh, boyo omona yango bien, ezokote, ezobime. C'est ça le message lelo. Sexe nde ya na temps, sexe nde ya na temps. Soki tokozonga mwa moke, hein? Il y a 15 ans passé, il y avait une très bonne musique qu'on jouait. Totala BCBG, totala Quartier Latin, totala Maison Mère, totala ba Cultura, ba Viva, tout ça, tout ça. Mais on dirait ba makambo wana lelo eza lisusu te. On dirait biso tous les artistes bakomi borné na eloko moko. Sikoyo vent wana, tokoloba ke nani activé yango place wana? Parce que auparavant mpe bayembaka ba bêtises à l'époque. Ah, oui, activation, eloko wana ezalaka nango, me bavieux Joski bayemba yango, batabule mpe bayemba yango. Nakanisi mokolo tokandaneki, otikaki yo na ndako, ozali kolela nyonso wana, nayebisaki yo likambo moko abeze. Bon, so nzembo ngo yo nakoyembela yango, eza nzembo moko atabli jibebeke. Ozomona, osanti mpena na nzembo wana, alobi ke tozalaki na yo na butu, tolalaki na yo mpo lobi ozovoyage, mais nasimbaki yo te, natikaki yo kaka, osilikeli ngai na ntongo mpo natouchaki yo te. Ozomona, donc mais eza codé, mais les gens comprennent. Sikoyo lelo, tellement qu'il n'y a pas un élément de régulation, il n'y a pas un agent de l'État, il n'y a pas une censure qui fonctionne. Censure et Ali, mais ce sont des bureaux vides, remplis de gens qui attendent l'argent, mais qui ne font pas leur travail. Alors la censure eza te. Lelo meki nanu, omeki nanu mwa kobwaka mwa moke, balobi rien. Lobi obwaki mwa bo, balobi rien. Ay, lobi mpe ekomi danger. Ti babandeli na mwa biloko ya mike mike ti. Soki okosala boye, soki osala boye, mais censure oloba te. Babakisi ti ekomi mama tengama na beta, tengama na beta. Et puis baexpliquer bino, so papa boyaki makanisi yango ndenge nabima te. Donc papa ayebisaki mama tengama na beta yango, asentaka mama nga nabotama, mwana pa abeteli yango maboko, ayembi yango. Alors bajeune fille tout lelo bayebisaka, ah, yo boya, eh, nga Roland mpena na olinga osala fier, etengama na beta di, tika biloko wana. Ekoma langage na bango. Donc les musiciens aident les amoureux, bapetits babandi bakicopinage sika, balongola soni wana, babana kosala barapport na bango, egênaka nango mutu te. Yango moni mwana 13 ans olinga yo, mwana 15 ans olanda yo, obango kutu te. C'est ce qu'ils apprennent dans les chansons, parce qu'il n'y a pas un élément de régulation. Maintenant, par là, on peut dire que maintenant, là, c'est la pornographie. Oh, toujours na banzembo na biso. Oh, mais on a pornographie. Oh, kosa liboma te. Siko, nakotuna boye, hein? Vous êtes un grand chroniqueur oyo, na minute oyo ndenge émission ezoleka. Quadra Koraman Koffi Olomide, que je salue en passant, zotala biso, parmi pe ba grand oyo totika na bango na mboka oyo na ndule bazali. Est-ce que bazokoka jouer rôle na bango peut-être bien? Parce que c'est peut-être eux qui pouvaient rééduquer ba jeunes oyo bazoya lelo mpo balanda lokolo bango mpe balandaka peut-être à l'époque. Bolingo na ngai kata gourma, mosuni na moku esali complicité ya elengi, betanga mouvement kata gourma. Ata olobi no, nakocomprendre. Soki olobi oui, tafuna tafuna ngai, nayoka nuna na lolemo elengi na yo ekotinga. Explique nga cette chanson. Kata gourma. Kata gourma ya mwa mouvement moko omema mutu obambe na mbeto. Kasi sikoyo bamemi yango na bolingo. Nzembo wana eza nini? Nzembo ya bolingo. Lere babino tafuna tafuna ngai na bolingo, batafuna mutu te. So ozolongoli mwasi bilamba, kobana otafuna mito ya mabele, nayoka soki nini na lolemo, biloko wana. Donc Complicité ya mokuwa na mosuni. Mokuwa wana eza nini? C'est le sexe de l'homme, c'est le pénis. Mais Kofi alobi bongo te. Oh, mais papa, to abala mike, mosuni na mokuwa esali complicité ya elengi. Alors ils sont complices, mosuni na mokuwa. Mosuni, c'est quoi? C'est le vagin de la femme. Quand tu vois ça, c'est que de la chair. Mokuwa, c'est le truc de l'homme en érection. Yango nde esali complicité ya elengi. Boni boye, papa alobaka yango bien, hein? Bongo lero baki plan na bord na plan, science et fiction, kuchu kuchu be. Est-ce que oyebisanga bord yango? Mais bord mpe alobi eloko te, parce que d'abord kombo album na ezalaki bord, ezanga kombo, hein. Alobaki ezalaki na kombo te. Bord yanga kombo. So peut-être asa atanga. Siko atikela biso nyonso, topesa yango bakombo selon contexte. Alobi yango eza na kombo te, mais faut tolukela yango kombo, parce que alobi bord ezanga kombo, mais na contexte ya bolingo, biso baamoureux tokolukela yango kombo, tokocomprendre ke alobi boye. Bord nini ezanga kombo? Est ce que sexe ya mwa mobali babenga yango bord te? Libomba bord na yo wana. Obi bord ya guerre, baloba yango te? Petit wana faux bord, faux plan, baloba yango te? Plan na bord, bord na plan. Plan ekoloba epe sexe ya mwasi, plan ekoloba mpe sexe ya mobali. Libombelanga plan na yo wana, adi olakisanga plan na yo, plan guerre, toloba yango te? Soki moloba na nzembo na bana mike bayebi yango, tokanisa nini? Tokanisa plan ya ndako. Donc plan na bord, bord ya babord ya la mer, plan ya palais. Mais chez le blanc, c'est plus que ça, si on peut se dire la vérité. On regarde la télévision na libanda mboka, ba clip na bango, bazaka, donc je dirais à moitié ni. Donc, mais et les gars, non, sans problème. Comment nous, on veut faire ça un problème? Et comme un problème tel le jour où nous aussi, on aura des plages où on va se laver nu. L'homme blanc est pour la nudité. Biso to bato ba nudité. L'homme blanc est pour l'homosexuel. Parce que biso tolinga tokimba homosexualité. Toza nango te. Pourquoi est-ce que tokolandaka blanc? Parce que alongola ye mwasi bilamba. Mwasi ya mondele aza ata na mwa derrière moko ya moke awa, osimbi yango boye, ekoki. Mais oyo ya biso, tala biloko ya minene, alolati yango string, tolati yango robe moko moulant, eloko te na kati, okoti esu na piscine, abimi, nyonso ekangi na nzoto. C'est excitant, c'est vraiment excitant. Ata ye alobaka ke nga ta vraiment, est ce que nga nasala bango? Nzambe moto asala bango. Est ce que Nzambe asala bango na string oyo olati bango? Nzambe asala bango na mini jupe wana nde baza kodenda? Alakisa ba belle créature. Mais kasi ba belle créature yango nde tolingaka te, mpona kolongola bilamba ebotela bango bamabala, ekomisa bango mpe bandumba. Bayaya mosusu akotisa mpe lar na je nabetaka, naleka na ngai tengama, nabeta te, toloba nini? Ah, bozo comprendre toujours, ezali analyse tozosala. Donc c'est juste une analyse oyo tozosala na bandeko bazotala biso à travers le monde entier. Bozo remarquer, donc toza na Bandal, toye tovanda chez les Bantu, tozo développer na Thierry Dia. Bino mo bozo comprendre ndenge nini yo ndenge ezotambola. Sikoyo na oloba boye, parce que ozali mpe parmi ba leader d'opinion, baprésident to ya bamouvement to nauti otanga awa, bamaison mère, ba BCBG, bacultura Pays Vie, baquartier latin, banini banini, baorchestre tout ya Congo na oyo ebotami lelo lokwa mayebo, bazotala biso mpona bon avancement ya ndule na biso, to garder même valeur oyo ezalaka. Parce que quand je regarde bien, la mère de la musique africaine, c'est la rumba. Kotala bien encyclopédie ya musique, biso toza trop riche ke bamboka ebele, mais apparemment on dirait biso lelo tozongi nsima, bango wana, bato wana bakomi liboso. Maintenant nayebi te nini oyo okoki koyebisa bango basala nini mpo ke bazonga, to nini ezangi bango mpo ke bazongela na lokolo wana. Eloko ezangi bamusiciens, sont des dirigeants dans leur domaine. Comment ça? Mais je te dis, dans leur domaine, on commence d'abord par la censure. Tant mosusu censure ezalaki, elinga otya bango na nzela. Soki basoneka babiloko wana to ezalaki bien, elinga bafuta badroit na bango, balinga kozala na nzela. Ozomona, donc eloko ezangi bango, musique ezali domaine moko oyo banégligeaka le plus. Tala football, omona badenis Kambai bazoya, bazobunda mpo football eyala. Ozomona, mais na musique nga nabunda depuis papa, ata papa oyo auta okufa biso. Banza mokala. Bakosala nini? Azalaki en vie. La musique, c'est une culture qui est laissée. C'est pour ça que bamusicien bavivaka na ndenge na bango. Yango mona mpe mpona boteya bango boye eza mpasi. Mpona biso batikanga biloko ya balogique wana, yobi bapesanga nini? Ozomona, donc c'est les musiciens, soki bazozonga nsima, so musique ezonga nsima, parce que bazali na bakonzi te oyo bakoencadre domaine na bango dans le bon. Baza nango te. Soki ezalaki nde bien, bamboka ozotanga wana bazo avance, babimisa bambongo mpo na bango. Un producteur peut demander des financements dans l'État, asengi mpe mbongo na budget ya mboka, babimisi le mpe un producteur, abengisi mpe baartiste, abetisi mpe. So ekoti mbongo, ayebi ndeni akosala na l'État. L'État finance la culture, l'État organise des Les artistes, vous n'êtes pas organisés na mboka na biso. Comment est-ce que bakoki ondima babisa? Non, mais si les artistes ne sont pas organisés, parce qu'ils n'ont pas de papa. Baza orphelin. Parce que orphelin basanganaka mpenza, orphelin balukaka ndenge na ndenge mpo baa na motu ya train te. Yango moni bango bazala, ngai nakondanaka bango te. Même ata bayemba babêtises, bazala na moto ya moko oyebisa bango te: yo oyemba bêtise. Aza te, aza te. Motu moko oyebisa te: yo osala mabe, aza te. Mais quelque part, ils sont plus soutenus aussi par quelques politiciens, peut-être, je dirais, ya mboka na biso. Et ces gens-là, je crois que peut-être akoma na poste lelo, aza ministre parce que tel artiste ayemba ye, ayebani, yango wana akomi ministre. Est-ce que tu penses que une telle personne akoki kozala na courage ya kopesa musicien reproche? On dirait ozala te na dette morale quelque part. Kasi justement, c'est pour cela qu'on dit que politique ebeba, parce que tokoma faire vivre yango neti musique. Moni musique toka na baalbum, nde mpe na politique tokoma. Les prisons seront désormais ouvertes, hein, une période de Mobutu, plus rien ne sera comme avant. Même lelo mpe ezalaka nango kaka cinq chantiers, révolution de la modernité, eza neti baalbum ebima. Bao nyonso omonaka na politique lelo, toyeba bango na musique, hein. Totanga na Vital Kamerhe, lelo azwi clé ya opposition. Les pacificateurs. Alors na apesa ekombo wana sont les musiciens. Francis Kalombo. Merci. Baza ebele. Kalombo lelo abandaki Adam Bombole. Abandaki wapi? Ozotanga kaka, tozokende. Me basami badibanga wana, babwaka bango avant mingi. Omoi na politique, so ba 100, au moins 80 baebimi na nzela ya musique. Donc ils font des choses comme on fait les stratégies de Wera, les stratégies de BCBG, les stratégies de nyonso wana. Neti lobi balobi oyo le 19, PPRD majorité osala marche, kasi ezaka bastratégie te. Wera obeta na Martyr. Non, écoute, mais oh, Alain Peltin, on a pas Marie Paul atiele na Imka. Voilà, donc eza biloko wana. Donc ce sont les aleki mpe bato wana babambi mpe, abendi mpe bato, babambi mpe mabanga oyo akweyaki na moto oyo boye na boye. C'est ça, donc la politique aujourd'hui est dirigée comme la musique. C'est pour cela que complicité entre les musiciens et les politiciens ezali. Ata musicien asali les bêtises, ata yembi bo, ils sont toujours favorisés. Mpona bafeti ya mokonzi babetaka. Nyoka Longo, samedi passé, ya Josar ayaki na feti moko, moto abengisaki Mama Olive. Biso mpe toyaki na feti moko ya ai Idambito na Mama Patricia Ngunda, babalanaki. Jibe abetaki, biso tobandaki, Jibe aye abeti deux, trois chansons, akei, biso tocontinue ti fe esilaki. Lere akendaki kobeta na mariage mosusu, ezali ko abandaki ye, Jibe fala abeta après mariage ya Mama Olive. Donc bato wana, ata toyeba te, mais ils sont ensemble, et les musiciens et les politiciens, parce que bauti place moko. Alors soki badirigeant wana balongoli noki ya métier, batieni na sabu te, ekofi. Ata obwaka ngai di oyo ozoloba eza faux te, oyo olobi ya faux. Ah, Mosisi, Mike Mosisi, ata naleli ai, babeti nga na fimbo ya mokolo nanga, fimbo yani c'est le sexe de l'homme. Ata obluki oimage yango dans l'amour, quand tu parles de fimbo, fimbo ya bord, bord ya plante là na bord, c'est la même chose. Soki balaki na bami te, bazalaki na bakonzi ya solo, peut-être bango tambola bien na bakonzi na bango. Ce sont des amis, bamelaka na bango bawhisky ensemble, bamelaka bavin ensemble. Comment veux-tu que basanction elanda bango? Eolanda te. Maintenant, tozo clôturer déjà na likambo ya Zobozi. J'espère que c'est quelqu'un que vous avez connu depuis très longtemps. Na chronique, azaki tout près ya Koffi Olomide et sika wapi biso tout toyebeli et Zobozi lelo il n'est plus. Nayebi te si vous êtes au courant. Oui, Zobozi akufaki. Zobozi akufa, tomoni yango na baimage na bainternet na Angola. Ndenge tozwi chance ya kokóma te na Angola. Même pas, même pas. Tomoni kaka nde bazokunda ye, nde bazosala bacérémonie. Oui. Faisons un peu l'analyse. Zobozi, ntango alongwaka na Kin, avandi ne na Angola kuna, problème ezalaki te. Mais il y a quelque temps, depuis abandaki kosala oyo azobenga lokwa batémoignage, alobi ndenge Koffi Olomide akushaka na bamusicien na ye ya mibali, bamusicien lokola bamontana, lokola banani, lokola bafali, lokola basoleil, batutu wana oyo atangaki, qu'il paraîtrait que Koffi Olomide akushaka na bango. Maintenant, soki mpenza tolingi toloba mpe vérité, mwana mobali wana alobi ke après oyo ngai nazoloba, nayebi ke bakolandela nga. Après un certain moment, toye komona mwasi na beli liboma, mwasi na longwe kuna, aye awa, bayaki ne na Matete kuna na telema. Après quelques jours, mwasi wana akufi et après aussi quelques temps encore, Zobozi alandi ye. Nayebi te analyse nini okoloba. Tokoloba ke Koffi Olomide aza derrière aliwa na ye to eza bongo te? Et ensuite, nini mpe okoki oloba? Bon, quant à dire que Koffi Olomide aza derrière liwa na ye, soki eza vrai, c'est que basala pacte. Alors mwana déterminer pacte yango eza te, mpo pacte basalaka ntango mosusu na secret. Donc hypothèse wana tolongola yango. Quant à dire que Kofi c'est l'assassin, ah te, eza mwa pasi. Mais ce que moi je peux dire, soki batémoignage ya bakoloba ezali ya solo, ekoki mpe komemela ye liwa. Soki biloko ya bakoloba Soleil aza, bon, tokoloba aza na par rapport à âge, hein, aza quand même kulutu na ngai, bamontana, tout ça, ndenge alobeli bango, soki eza makambo ya solo, makambo ye alobaki eza mabe, ekoki mpe komeme na liwa. Soki ezali nango lokuta mpo asala buzz na ye, mpo ayebana, ntango mosusu mpo asimbaki kisi na ye mpo album ebimesa succès, yango wana mpe kooboma ye. Donc quant à dire que c'est Kofi, non, tozala mpe na motema mabe ya ntina niveau wana te. Yango moni mpe ntango mosusu tata bato mpe azoboya ne koloba, ata alobi, baomona kaka: "Ah, yo ndoki, yo ndoki, tala mwana bato." Mais soki makambo ye ezobozia bakoloba ezalaki vrai dans ce genre d'histoire, po aya moto ya liboso tasala témoignage en tant que journaliste, nalanda batémoignage ya bato ebele, baprêtre catholique, bamagicien, bacatcheur, banani baloba. Les sirènes existent, ce monde-là spirituel existe, les démons existent, nous chassons les démons au nom de Jésus. Donc ces gens-là bazali, voilà. Alors soki okopéraki na bato wana, soki bobebani, kende kobatama na esika moko spiritualité divine ya makasi, mpo lere ezosala témoignage wana, ozala quand même na makila ya aprotéger yo, mpo lere ezosala témoignage eédifie bayo. Biso totikali ta mosu nga mpe naka na intention ke nakóma nanga mpe mwasi, ta mosu nalula nanga mpe Kofi abeta ngai, ozoma lere ya kotémoigne bongo na kobanga ekosauve quand même nga, d'où tu seras attaqué spirituellement. Alors na couverture ya Nzambe mpo se convertisaki wana nde bien. Tala JF Fongo, JF Fongo alobi ebele. JF Fongo nalanda, il a beaucoup dit. Alobaka nga Kofi apesa ngai bese na monoko mpe nango ezaka concert moko na Poto, alekisi ngai na bina boye, nayembi mo moke, nasali fasi moko boye, ah, public. Donc obiki babenga ngai na public, nakwei na public ermo, bagarde baye, bazwi nga, bamati ngai na podium. Kofi pene na esengo wana ye apesa nga bouche na monoko ko. Onatuni Masengabi, mais vile bino boye nde nabi ate kolanda wana te. Mais JF Fongo azali, c'est quelque part parce que il s'est converti, abongwani, ayebi nzela ya Nzambe, atubeli masumu na ye. Lere abandi kotémoigne, koza mpe mission ya Nzambe mpo abikisa bato mosusu. Yo ta mosu obongwani na yo te, oyeka loyenge o sirène, toalango nga na mopao fali pazwango na sirène eyali papa, yo obongwani nanu te. Mais sirène on lere obimisi sekele na ya kosepela te, ako mpe kozwa yo, aoya kozwa yo. Kofi alongwe kuna ke na Lwanda. Soki biloko ne ye moko asimbaki, akotaki na nzoto, lere adévoile secret, fale aloba te. Lere alobi, akoki mpe kokufa. Fale nde soki makambo ya bakoloba ezalaki vrai, fale abatama nanu mpa Nzambe, atubela mpa Nzambe, akozwa peut-être mosusu vision, Nzambe akoyebisa ye: "Bikisa mpe bato ya mokili, témoigne kaka de bongo." Bando témoigne eoleka yo mwana tata, mwana bapesi ye kindoki. So na butu abokolia mama na ye na moi, soki alingi aloba, bandoki nyonso baza pembeni, bakokangele mwa minu boye. Mwana mpe mwana ta mosu akomi kizengi, ta mosu aza koloba te, parce que ye ndenge aloba, eloba ye bongo, les gens ont compris ce qu'il a dit. Peut-être baesprit na ye moko mabe ebeti ye. Et après ça, Kofi Olomide. So tolobi ke Kofi bongo, mwasi na ye Kofi kaka, ta mosu mwasi yango aza ne lelo. Na bato oyo nga naoloba, eza oyo kaka bato bazoloba, balobi comment ese coïncide kaka na moment oyo bandi oloba. Après cela abeli mwasi na abeli liboma, et après cela ye moko mpe aye kokufa. Ta mosu mpe asimbaki kisi na ye mpo na album ne ya sika ebetani na biloko azalaki nango na nzoto, epesi retour, mwasi abandi nano kozwa liboma, après ye moko ada ye, ou soit amonaki déjà biloko asimbaka ekomi na suka, abandi kolota bandoto ya mabe, babandi kodéranger. Alobi ta mosusu oyo nalobi nakoki kobika, yango abandi koloba. Mpo quelque part nalanda mpe témoignage, nalobaki ke ah, biloko moko motungisa ngai, naza bien te, yango wana moni naoloba makambo ya Gibson, bozwanga fo te, mais botubela ya makambo osala ya bien te, botubela na soleil, tout ça. Ozomona, quelque part il se sentait menacé spirituellement, c'est pour ça qu'il fallait qu'il dévoile tout. Mais que son âme repose en paix. Biso tout wana nzela na biso ya liwa. Soki ezali basirene bakei na ye, soki ezali Kofi, soki ezali mokili, soki ezali bakisi na ye, soki mpe ezali décision ya Nzambe, na nyonso wana, que la gloire soit rendue à Dieu, parce que Nzambe moto apesa biso Zobozi, Nzambe moto apermettre azwa ye. Azwa ye. Maintenant Kofi Olomide azotala biso. Après tout cela, C'est un père de famille oyo lelo, si nous avons eu à connaître na grand public, bato bayebi lokwa baFally Ipupa na grand public, je dis bien, bato bayebi, bato ebele balokwa baGibson, bato bayebi oyo nyonso, bato tu bakoma célèbre tututu, bato mpe bayebi ye Zobozi wana, c'est grâce à Koffi Olomide, c'est-à-dire babimela na makolo na ye kaka. En tant qu'un père de famille, est-ce que silence ya boye oyo asali, koboya même koassister na liwa na ye, est-ce que eza mwa mabe te? Parce que azotala mpe biso. Ah oui, naomona yango eza nango mabe te. Mpo na ye eza nango habitude. Lelo Zobozi akufi, Koffi Babia quand même atikala silence te, aloba. Eza dépend na bahumeur na ye. Elere yo otangi kaka Babia, bongo Madilu amonana ah, voilà. Donc lesco mpe ndenge ezaka na Zobozi na Lwanda, ye awa do ezaka neti voyage. Donc ata ke na ye te, bocomprendre kaka ebaa na mosika. Donc badeuil ya bato ebele ekufa, akende pa Emenea, akende ya papa. Ah, wana ezaka maloba yoka nsi. So Koffi abimaki wana, balingo babeta ye. So mpe na Koffi aki na Palais du Peuple wana, akoti, balingo babeta ye na alingo osimba ye, balingo babeta na bango ye te. Ata yaki matanga Emenea, nani alinga babeta ye? Asignale mpenzaki te nazoya ale osomenga na oya, nani alinga babeta ye? Dispositif wana bango tya ndenge alinga okota, moto alinga osimba aza te. Eza nango volonté na ye. Nayebi ke akoya après, akokende tala place bakunda petit na ye, baye na Sindi, bafilme bango, atiki fleur ndenge asalaka, akosala nango. Bomitungisama te. Sikoyo neti conseil nini okopesa ye? Ye tata bonga na opesa ye conseil, ye aza na âge. Conseil ekipaka te. Te, en tout cas wana vraiment na ndenge Koffi azali, nga na kopesa ye conseil te. Na zéro, na zéro. Nga mpe napesi conseil Koffi, Koffi pavandi wi na ndimi Thierry Diawa te. Il est tellement grand, il est tellement au-dessus na concurrence na ye, aza ja likolo. Nga na conseil ya kopesa te. Au-dessus na ndenge ya bien to na ndenge ya mabe? Te, na ndenge mpe na bien. Aza mare na nga ti akobotanga ti. Conseil nini nakopesa ye? Ya père na nga déjà, a papa na biso. Kolanda te mandefu ya pembe, a père na biso, aza mare na ngai 56, donc aja papa na conseil ya kopesa te. Ye nde kutu nde fa apesa nga conseil po aide ngai. Voilà, il a beaucoup vécu en expérience na musique, na basi, na bato ya mitema mabe, apassé baobstacle ebele. Donc c'est lui qui peut me conseiller, mpo nga nabetaka banzembo na ye. Donc nga na droit conseiller te. Il est assez grand, assez mature. Si ndenge obeta banzembo nde oza mpe ntango osenga ye. Te, interprétation, c'est un droit. Nabeta banzembo noyo nayebi eza ya Koffi, veut dire mpena toyoka Koffi Olomide quoi. C'est un droit, c'est l'interprétation na oyemba yango. Nalobi, est ce que oza mpe ntango oswana ye mpe osenga ye? Te, na bongo sikoyo soki nabeta nzembo ya Franco, nakokende na cimetière ya Franco, nakeyebisa ye: "Franco, naobeta banzembo na yo." Mpo babowane wana mpe banzembo na bango babeta bawendo, nakokende na cimetière ya Wendo? Non, naoke te, parce que l'interprétation, c'est un droit. Nakokotela mpe nzembo na studio, nayembi peke yaka yaka nalinga yo bongo nsima tout ndenge kaka yayembela yango, mais nakosigne auteur compositeur Koffi Olomide. Soki na déclaré album na nga, badroit na ye ekoti mpa na ye. Moto kuta kolia la ngai te, ngai nakozwa ata biso droit de vente. Kongo mpe asombaka na ye mpe disque te. Donc ezaka baintérêt na ye, asepela ku nde toyemba yango, eza promotion na ye. Merci beaucoup, Thierry Diawa. Le plaisir était pour moi de t'avoir, surtout dans cette émission Dossier Grave. Surtout na bandeko batali biso lelo. Ceux qui peut-être en place oyo to déraper, oyo bosepeli te, vraiment toutes nos excuses. Il y a nos numéros de téléphone qui sont affichés là. Bobenga biso, bana poto, bobenga biso. Makambo yango ezali Congo Dialogue, ezali site internet na bino oyo bozolinga mingi, et nous sommes là pour faire un travail de qualité na ndenge bozolinga. Et ceux qui bozotala biso pe bozo apprécier biso, là je dirais toujours un grand merci à madame Francine Ngembe, parce que yende mutu asali site na ye boye. Alobi pe, alobi non, ba biso oyo tozala boye, to coordonner ba biso mpe tozala na ba Christian Chibango, ezalaka boye, ba biso tosala bacadre oyo bakulutu na biso lokwa ba Thierry Diawa bakoya mpe tosoli na bango mpe boye. Donc ça fait du bien. Et puis nakoprofite mpe napesa mwa témoignage moko. Thierry Diawa, c'est parmi bajournaliste oyo bandimanga, bajournaliste oyo bapesanga chance mpo ke nga mpe nalanda lokolo bango basala yango wana. Nde omoni nazalaki na plaisir surtout ya kozala na ye lelo na plateau na biso ya Dossier Grave, na ndenge toza chez les Bantu. Nayebi te, en très peu de mots, parce que tosilisi, nini okoloba na bandeko batali biso, et puis mon numéro ya téléphone mpe soki na bato bacontacte yo. Voilà, en tout cas bandeko nyonso balandi nga na site ya mama Francine, Congo Dialogue, hein? Voilà, tosoli mpe masolo ya dialogue, je crois que coïncide. Merci na bino. Numéro na nga ezali 0999 3 fois, donc 039 100 208. Mpona bino boya libanda, plus 243 999 100 208. Wana bozwa Thierry Diawa. Soki olingi okomela nga na baréseaux sociaux, Facebook na nga eza mpe kaka Thierry Diawa, bamessenger tout. Na remercier mama Francine, na remercier baoyo nyonso mpe bayebaki ke naosala émission. Merci na Lil Kim, Lisa Love. Merci na Yolande Malula à partir à Suisse. Yolande Malula, c'est mec qui propre. Merci na yo. Nabosani mpe te Charlie Malula na José de Londres, bambote na bino. Et puis nakosilisa émission te sans remercier un artiste de ce pays qui m'a vraiment beaucoup aidé. So nayebi ndeni basombaka mabende, so nayebi ndenge nini basombaka libaya oyo esimbaka béton osala étage, c'est grâce à JB Mpiana. Par rapport à Papa Chéri, moto pamba aza moto pamba, ata kosala biso, mais oyo kaka moto pamba, mais tika na okosa wana moto pamba te. Wana tika ezalaka te. Merci, parce que ye nde motu aparena mpena orchestre. Oyebisanga te: Thierry, luka bajeune, bosangana, boyembaka bainterprétation nde ezosalaka bozwa bafeti ebele. Nga mona aza wana, to bakobeta. La preuve en est que samedi passé kaka oyo tozalaki na ye na fête ya Aïda Mbito. En tout cas, Papa Chéri, merci na yo, merci surtout. Et zala vraiment na seguin kaka pembeni, mpo mwa mbali wana asolaka na yo bien. Merci, Papa Chéri. Et puis nakosilisa pour remercier celle qui est au Portugal, maman Myriam Makoso, maman Wavila. Encore une fois, merci. Et puis ka grave courage. Merci beaucoup. Donc je rappelle encore que ba programme nyonso to ya Thierry awa, bobanda ko retrouver yango awa na 3W. Ngai nga chaque dimanche, so olingi suivre nga en live sur le podium, ezala bon na avenue Liboke numéro 1 na Limete Salongo, na arrêt Mac Revette, et place yango ekoma MTV ex Wavila. Nazala wana chaque dimanche à partir à 16 heures. Mais so olingi olanda nga na télévision, na Canal Plus Horizon, toza na fréquence 345. Et puis émission na ngai elekaka samedi na 20 heures, rediffusé dimanche na 15 heures ces années là. Merci beaucoup. Donc ces années-là, nde esika mpe bokokuta mpena bahistoire ya bagrand histoire ya ndule. Donc esalaka mpena bien et je suis parmi des fanatiques ya émission wana. Donc je dois le dire, je dois l'avouer. Et à partir mpe émission wana, je tire beaucoup d'expérience par rapport ya baquestion, par rapport à makambo ebele. D'où il faut tozala bareconnaissant. Ntango osala eloko moko esimbaka, okopiaka kulutu na yo moko quelque part, il faut olobaka yango mpe. Donc ntango ozondima, ça fait du bien, et surtout que je l'ai accepté ye moko, toza na ye awa, esali mpena babien. Merci ya trop na ya Willi Musheni, président Gilles Maswa, nabosani te mama Mot, pardon, bakonzi ya ner boyebi nga asala nanga musique. Soki eloko esepelisi te, basi baexplika kaka te yaya kote wana bongisa. Mais bamenace ya baminuit, talaka naza na nga na eloko te, na nga na garde te, eloko te. Yango nde nalobaki na bi bandeko oyo basepeli te na oyo tolobi. Vraiment, je crois que façon mosusu peut-être ya kopesa biso baconseil eza nango ebele. Donc nayebi makambo na oloba na bato oyo peut-être bamesana kosala bato bamenace na batelefone, eza vraiment malamu te. Merci à trop. Moi, je vous dis au revoir. Restez toujours fidèles au programme de www.congodialogue.com. Merci beaucoup à Christian Chibango. Wapi bolingo, Francine Ngembe? Wapi bolingo, Francine Ngembe? congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.